Shalom, shalom, bandeko, balandi na biso ya efandelo ya mwasi. Lelo, to yesus kokutana na ngonga na biso ndenga bumesano. Nga kombo na nga mama Bibi, l'église à mission. Na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo Masiya. Nzambe na lola apambula bino. To yo pesa susu nzambe merci po ta pesi biso opportunité to kutana susu na pokwa ya lelo. Nzambe na lola apambula bino. Azonza susu ebele bino bozui temps. Ya ovanda liboso avec on a bino pote boye ba kolanda biso sans bino mais biso pe to yaki to lekaki sou liboso te nesika o pote to ba na ko partager. En tout cas nzambe apambola bino, nzambe asala biso ngolu au travers de émission oyo mama moko ay ba na ko zoya mutuya po to sala ngo pote to ba na ko sungana peut-être na ba téléphone na nde to kutanaka peut-être to zoaka temps ya ko partager te. Ce qui est opportunité au épée samedi biso pote to ba na ko partager vraiment nzambe azwa lokumu pote et opportunité au épée samedi biso. En tout cas merci na bande konyoso bazolanda ezate kenga la vangi liboso na bino ndenga za spécialité ezaka opportunité épée samedi nga grâce na zwi na mkona lelo peut-être yo vandi kuna na ngambo msusu ozolandanga oyebi kutu mingi kolekanga peut-être yo vandi na ngambo msusu ozolandanga oyeba nzambe liboso na nga peut-être yo mto vandi na ngambo msusu ozolandanga ozana expérience mingi kolekanga na makambo na nzambe mais elingi koloba te ke ngam na vandi nazolobela onde na yebi mingi te ezaka mwa mukie oyo nzambe apesi biso opportunité na pokwa na lelo yango tolinga kokabola ngo na bino nzambe na lola apambola bino yambo te to banda émission na biso tokoyeba kotika to na biso nyonso tokolekisa liboso na nzambe tokotika ngo na maboko ya nzambe po te molimo mosantu ayeba na kokamba biso parce que soki yete tokoki eloko moko te mpo na makasi na biso moko tokoki eloko moko te tokena kobondela nzambe nga napesi yo merci po toza malamu. Papa na pamboli kombo na o Seigneur pour na opportunité. Nzambe na nga tika te yo bana kozwa lokumu papa pote uta journée bandaki Seigneur ozaki na biso elongo bateli biso comme si biso kino na moment o. Seigneur ba oyo bazobenga ma bibembe na tango ou bien ba o bazana ba hôpital ou bien ba o bazi opportunité o te toleki ba on eloko moko te. Seigneur ngolu na o likolo na biso yango esali ete to eba susu ko pusa na tango liboso na o pote to eba na ko kabola liloba na yo. Papa na nga zwa lokumu pote ozanzambe malamu molimo na omo santo azwa contrôle ya nyonso na o nyonso tokosala na pusi mosika o nyonso ya distraction na pusi mosika o nyonso ya incrédulité nzambe tika te liloba o ezobima na pokwa na lelo ekweya na bonne terre ebota mbuma pote mbuma wana eba na koleka na misala na kombo na Yesu Kristo tobondeli tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Excusez-moi bandeko balandi na thème na biso ya moi oyo eza femme lance ta flèche. Oyo ezwami bongo na mukanda ya Psaume 127:4 tokoleka na kotanga po toyeba ke Psaume 127:4 elobeli biso nini. Comme le flèche dans la main d'un guerrier, ainsi sont le fils de la jeunesse. Lolenge oyo, lolenge oyo, flèche, ou bien mopanga, ezali na maboko ya mobunzi, na maboko ya mobunzi bitumba. Lolenge moko ezali, eza lokola mwana ya bo, mwana oyo abotami na bo mwana, na bolenge nyonso. Na yango na tango oyo soki tobito tala flèche eza nini? Flèche eza ebundeli eza songe basala yango na libaya ou bien na nzete eza songe bakobwaka yango boye ou bien bakotira yango na arbalète. Arbalète eza lokola libende au placer flèche na yo au tirer. Tout comme pe flèche bako lansango bako chango na arc. Arc eza libaya moko basala ka batie singa omwa ba placer flèche ba chaka mwa neti mo élastique omwa ba obenda to botika flèche ekei. Awa na moment oyo premièrement nazo ko rappeler maman moko. Na tango oyo awa ba yebisi biso ke flèche lokwa flèche na maboko ya guerrier mobunzi bitumba.
maman na tango yo za lokwa guerrière aussi mi flèche na yo awa ni na biso alelo tem na biso ezai o lancer flèche na yo maman na e ko rappeler yo ke oza na relation na nzambe na yo maman azaka na secret aza na relation mo malamu na nzambe parce que tobi toke na Genèse 2 Genèse 2:21 balobi tangu nzambe asalaki mobali akeli biloko nyonso ayebisi mobali apesa bakombo mobali vraiment asepelaki mpenza te nzambe atalaki ke esengo mobali ezalaki complete yango alalisaki mobali na mopanzi ya mobali abimisaki mwasi donc biso bamama tobima na cote ya mobali ce qui fait que nde tobima na cote ya mobali ntango mwasi ntango balalisaki papa mpo babimisa mama en tout cas makambo nyonso ezali koleka wana mobali ayebaki te mobali ntango azoya kosutuka amonika ekelamu moko basali pembeni na yo azalaki kitoko oyo aye alobaki ke voici cette fois-ci l'os de bezo nzombe tala sikoyo relation oyo biso bamama mpo ntango baosala secret wana ezaka entre mama na nzambe na ye mpo ntango baokela mwasi na mopanzi ya mobali azalaki akolala oyo sikoyo elekaki entre temps nzambe azokela mama mobali ayebaki yango te nalingi ayebisa yo mwasi mama moko nazoya koyebisa mama moko na mokolo ya lelo oza na valeur oza vraiment na valeur na miso na nzambe na orapele osusu mama ke kose néglige te nazo rapele osusu mama ke nzambe alingaka biso mingi yango wana sikoyo na ntango nazobelela mama moko mama wana ayebana kotelema ayebana kotelema kolance flèche na ye mama kolance flèche eza lokwa ndeni soko simbi flèche na yo na maboko kolance flèche eza ntango oza liboso ya situation moko boye mama kozala na kobanga te yeba kowumela na nzambe na yo ozala na confiance na nzambe wana lancer flèche totalaka kolancer flèche mpo oza capable oza na capacité ya eloko moko boye il faut vandisa vraiment bonzambe kati na yo parce que sans nzambe tokoki eloko moko te so tobi tokende na Jean 15:16 elobi na biso boye Jean 15:5 Jean 15:5 elobi na biso je suis les cèpes, vous êtes le sarment. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Donc, awa. Bible ezoyebisa biso ke wana Yesu Masiya azoloba ke ye aza cèpe, biso toza ba serment. Donc, oyo aza kati na ye, ye akodemere akovanda pe kati na ye. Soki Yesu Masiya, soki yo oza na kati na Yesu, ondimeli Yesu Masiya lokwa mokonzi pe mobikisi na yo. Yesu yo oza na kati na Yesu akovanda kati na yo. Siko soki avandi kati na yo, bambuma wana oyo Yesu Masiya azosengeza bambuma ya molimo mosantu. Ya koyeba na kose manifeste kati na biso na nzela ya molimo mosantu. Alors na nzela ya molimo mosantu, sa molimo mosantu tokoki eloko te parce que Yesu Masiya aza kati na biso. Soki Yesu Masiya aza kati na biso, cela veut dire que tant il aza kati na biso, automatiquement Saint-Esprit akoyeba la ko se manifester na kati na biso. Tant Saint-Esprit azo se manifester kati na biso, aopesa biso bambuma na ye. O na kati na bambuma na ye o eza force. Nango mama soki ozo demeurer kati na Yesu Masiya et Yesu Masiya azo demeurer kati na yo. Okoyeba ko lancer flèche na yo. Tant okoyeba ko lancer flèche na, soko lancer flèche na yo. Soki bo lembo ezalaki flèche yo zo lancer et soki na ko attaquer bo lembo. Soki kozanga ezalaki flèche oyo zo lancer mama ezoke na ko attaquer bolembu na yango mama eloko na osenga bino kake biso ba mama toyeba na kokangama na Yesu Masiya toyeba na kolanda nzela Yesu Masiya parce que mama tango atelemaka makambo nyonso etelemaka po mama ndazaka na facilité ya kosala makambo nyonso ya wana tango nzamba akeli mobali akeli biso na cote
na kota mobali. Ce qui fait que kote mukua ezaka makasi. Donc ce qui fait que nzambe apesa biso makasi moko boy. Autant mususu ba papa bien sûr ba chef de la maison. Mais nzambe apesa biso makasi mususu comme na maman awuti musala tango zo ya kitisi ka sac directement comme na cuisine alambi tango asisi kolamba akeluka ba na classe tango asisi asali boy. Capacité au biso toza nango. Oh nzambe apesa biso. Peut-être ba papa ebele ba okoka ngoti. Papa za ka soka wuti musala tango oya avanti estili akomi cassé. Mais oya biso ba mama capacité o nzambe apesa biso. Nango ba mama yango na osenga na ba mama to telema. So to bito kene na Proverbe 31:10 et si so qui peut trouver une femme vertueuse. Donc biso ba mama o ba koyeba kolanda ba ko bua ka flèche na bango ekende musika. Eza ba mama o ba otambo na kobanga nzambe. Ba mama o ba lingi nzambe. Ba mama oyo baza na considération na makambo na nzambe. O ba pesi bo moina bango na kasi na Yesu Masiya. O baza kutu balingaka. Balingi buzoba te pembeni na bango. Nde ba mama wana mama soko telemi okoyeba ko lancer flèche na yo mama soko telemi na nzela ko lancer flèche na yo okoyeba na ko attaquer na nzela ko lancer flèche na yo okoyeba na ko kwesa ennemi na nzela ko lancer flèche na yo okoyeba na ko kwesa o nyo sezo telemi na yo o ezo empêcher oke oyeba na ko percer na nzambe na yo soki to bito kende a na minute maman po ayeba na ko lancer flèche na bien il faut être position. Elle va bien pour se positionner. Si pour se positionner bien, faut tambola quand nzambe na yo. Pour te flèche na yo, et ba na ko koma place oyo lingé et koma et kende. To ke na ko tanga na Ephésiens 4. Le Ephésiens 4, 17. Ephésiens 4, 17 à 32, mais tout le temps, on a sauté. Tout le temps, moukié, il y a une possibilité de continuer par faute de temps. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare, je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. On est Ephésiens 4, 17. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est que vous ne devez plus marcher comme le païen, qui marche selon la vanité de leurs pensées. Ils ont l'intelligence obscurcie, ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. Ah, la Bible est boye. Tala, oh nzambe, mu continue biso azo déclarer Seigneur, na biso azo déclarer. Tokoki ko tambola lokola lokola ba pagano te. O bazo tambola ndenge na posa ya banzoto na bango. Ba posa banzoto na bango mayele na bango etondisami na ba posa ya nzoto. Mayele na bango eza ya mayele eza vraiment te. Baza na makambo nzambe. Donc baza le quoi ba étranger na makambo nzambe donc ba yebi na bango makambo nzambe te ignorance o ezakati na bango ezotinda bango baza na mitema makasi tokoki kotambola lisu bango te ayant perdu tout sentiment ils se sont livrés à la dissolution pour commettre toute espèce d'impureté jointe à la cupidité awa sikoyo balobi bango donc mitema na bango eza nango ya kobebisa bazaka na bango lisusu na sentiment moko te basi bamipesa na makambo ya kokabola basala makambo oyo kutu ezosepelisa nango nzambe te oyo nyonso bango baosala donc ya makambo ya mabe kaka oyo ezosepelisa nzambe te base livre na bolingo ya mbongo. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris de Christ. Si du moins vous l'avez entendu, et si conformément à la vérité qui est en Jésus, c'est en lui que vous avez été instruits et à vous dépouiller, eu égard à votre vie passée, du vieil homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses, à être renouvelé dans l'esprit de votre intelligence
et à revêtir l'homme nouveau, créant selon Dieu, dans une justice et une sainteté qui produit la vérité. Biso bana nzambe na nzela oyo toyekoli na nzela ya bo Kristo, soki toyoka pe tozotambola elongo bani na bosolo oyo eza na kati na Yesu Masiya. Na nzela oyo nyonso toyekolaki, tolongwaki, tomilongoli na makambo ya mabe, na makambo ya mabe ya biso ya kala, na muto ya kala oyo abandaki kokosa biso na lokuta na bilulalula. Sikoyo na kati na Yesu toza en tout cas mayele na biso eza renouvelé. Donc na kati na Yesu tolati tokomi bikelamu na sika na nzela na Nzambe oyo tozotambola na bosembo na kobanga Nzambe oyo ezobota bosolo kati na biso. Awa na kati na esika oyo ezotalisa biso boye ke soki tozotambola na kati na solo totiki makambo na biso ya mabe. Bible ezotalisa biso ke totambola na kobanga Nzambe. Na nzela kobanga Nzambe mama nde koyeba na kobwaka flèche na yo, kobwaka munyama na yo. Na nzela ya Nzambe mama nde okoyeba na kotambola na kobanga Nzambe. Na minicho na flèche eza lokwa ebundeli na biso. Na minicho yo na tango tozolobela flèche eza lokola arme na biso. Arme oyo ezo permettre biso to percer. Arme oyo ezo permettre biso to longa. Arme oyo ezo permettre biso to tambola la tête haute. Si qu'on a arme wana po to tambola la tête haute, il faut to tambola kaka na kobanga Nzambe. To longola o nyonso ya kala. Tanto yé et pas ina Nzambe to komi ba nouvelle créature. Ndenge Ephésiens 4 ezo yebisa biso à partir ya verset 17 nde to uti kotanga. To komi kotanga tina verset 30, tina verset 32, ce qui to zui ton andaku. Mais na minute yo ngana suki na verset 24 mais toko continuer. Toko continuer tina verset 32 pour te toyeba na ko comprendre oyo Ephésiens 4 ezo yebisa biso. Arme flèche wana eza arme na biso, eza armure na biso oyo biso toko ko bumela nango. Mama, yo muto vandi, mama na obenga yo nazo réveiller conscience ya mama moko. Nalobi te ke ngam naza awa naza parfaite. Nalobi te ke ngam naza awa na mo santu koleka bino bato bolandanga te. Ngai na bino lokola na miniti oyo toza na posa koyekola, na miniti oyo toza na posa koyeba. Siko elongo bani to tambola, elongo bani to tambola, elongo na Yesu Masiya. Parce que sans ye to kokelo moko te. Na nzela ya molimo mo santu nde to kozwa force. Oto bande kosala tanto tozalaki nanu, tanto yebaki nanu Yesu Masiya te, to tika. Nde to bimbaki na Egypte, oyo nyonso. Ezalaki oto zalaki kosala tanto tozalaki nanu Egypte, siko to bimi to katisi déjà mer rouge. Le quoi to bimi to kati mer rouge. Ba Égyptien o ba bande kolanda biso nde Bible ezoloba, to mona bango lisusu te. Donc basi ba kundamaki, ba zindamaki na ba char na bango na biloko na bango. Donc biso nde to bimaki na Egypte. Oyo na kati na bonzambe bakuta oyo ya Egypte te kati na biso. Mama soko zali kofinga otiki kofinga na yebi ke na yo moko okoka te na lisunya molimo mosantu okoka. Mama soki ezaki kotonga otiki kotonga. So ezaki place yo kuta na maraka na kati ya bato so okuta ni bato wana foko panza na dissolution de bazo yebisa biso awa na Ephésiens 4 mama tika. To tika bakuta penza biloko malamu na kati na biso. Bakuta penza misala ya bonzambe kati na biso. Bakuta penza misala ya bana nzambe kati na biso. Soki tobi to continuer. Toke na Matthieu 6 28-34. Attends que ba na nzambe toko s'inquiéter na rien. Attends que tu to za ba armure wana to lati pe abi bundelo eza lance flèche na biso to simbi na maboko. Na bon nzambe so to tangi na Matthieu 6. Toke na Matthieu 6 28-34. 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 28-
Matthieu 6, 28 à 34. Et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement? Considérez comment croissent les lits de champ. Ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon même, dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt ainsi l'herbe de champ, qui existe aujourd'hui et qui demain sera jetée au four, ne vous vêtira pas-il? À plus forte raison, gens de peu de foi. Awa, tant simba lance na yo maman. Ko s'inquiéter lelo morote oyebi ke ta una o simba nazala bibundeli nanga. Lokwa nazala Yesu Masiya kati nanga. Nako mitungisa manelo morote. Nako banga elo morote lataka konzima na yo. Mama oh nyonso kosimi. Siko tango yo zala Yesu lokwa Yesu azo awa Bible zo yebisa biso elobi ke po ani bozo mitungisa na o etali kolata. Po anini botala kaka soki na bilanga ndenge ezokola bapembeni wana matiti ndenge ezokola bango kutu basala na bango te basala eloko te matiti wana ndenge ezokola donc ezokola nango ka ndenge wana baosala eloko te mais tala ndenge verdure wana ntango ebimaka na bilanga bomona yango mpenza eza kitoko surtout so nkona wana ekomobima sika couleur moko ya vert ebimisaka boye ezalaka foncé te ezalaka mwa vert moko vert wana ezalaka vraiment kitoko eza mpenza kitoko sikoyo ye nzambe azoyebisa biso Salomon kutu azalaki na gloire azalaki na bozwi ebele nzambe atikala ye kolatisa ebongo te sikoyo ye nzambe soki azolatisa matiti tomona matiti ndenge ezalaka wana nzambe alobi soki ye azolatisa ngo et puis matiti yango tala ndenge ezalaka na beauté nango wana ezalaka vraiment splendide ezalaka vraiment kitoko matiti sikoyo lobi baobwaka na bango yango na four baokata yango babwaki yango batumbi yango nzambe quand même bongo nzambe azolatisa yango ebongo sikoyo nzambe wana soko azolatisa matiti bongo yo moto ndimeli ye eloko nini ekozanga mpo talatisa yo azotuna mpona nini toza na kondima te toza na kondima mokie biso ayebisi biso abi ne vous inquiétez wana na 31 alobi ne vous inquiétez donc point et ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus, car toutes ces choses ce sont le païen qui les cherche. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront par-dessus, vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Donc, les aboyes. Tolongola kati na biso ba futilité. Tolongola kati na biso oye toluka liboso bokonzi ya likolo. Bokonzi ya likolo, se toluki bokonzi ya likolo o nyonso wana e opesa mine ya biso sima. Eza na kati na bana nzambe mususu. Omona eloko ezotungise na kolata. Wana nde eza première préoccupation na ye. Eloko ezotungise na lobi na olia nini. Eloko ezotungise na lobi na omela nini. Yango nde ezotungise. Effectivement ko eza kuna lobi na olata nini. Effectivement eza kuna nazwi na osapatu te. Akomi mal à l'aise. Oh lobi na okende église na olata nini. Lobi na osala bote yango nde nzamba bengeli biso abengeli biso te. Abengeli biso alobi ete tomitungisa pona lobi te. Lobi ekozwa soin nango yango moko. Donc à chaque jour suffit sa peine. Donc lobi totalela ka lobi Yesu nzambe ye moko ayebi o akokisa lobi pona biso. Yango ndeko mama na eko benga ndeko mama moko. Yo mto simbi flèche na yo mto simbi bibundelino na maboko.
bibundeli wana po ekende musika kande nazoyebisa wana yo moko okokeloko te bibundeli wana po ekende musika osenga lisungi ya molimo mosantu parce que yesu ayebisi biso alobi na biso ete ye aza sepe donc biso toza na biso kaka bitape sikoyo ye soki aza kati na biso biso toza kati na ye soki ye aza kati na biso biso toza kati na ye nde tokokoka akose manifeste na nzela na biso akose manifeste na kati na biso na nzela ya molimo mosantu toyebi bambuma nyonso ya molimo mosantu ndenge ezalaka patience mafuya eza patience tempérance eza intelligence sagesse force dans la kati na bonzambe ne okozwa force ya kolancer flèche na yo mama soko oza na makasi te flèche na yo okolancer yango ndenge nini naye kobelela mama moko bamama tolamuka naye kolamisa mama moko na poko ya lelo naye kobenga mama moko na poko ya lelo naye kobenga mwasi moko oyo babengi femme vertueuse tobima na bafutilité tobima na distraction po distraction mpenza eyokota na kati na biso makasi bamama totelema soki totelemi mosala nzambe eke liboso soki totelemi tosamaka minene tobala koconfondre mokili oyo elobaka ke basi batonga mboka te me na kati na yesu basi baotonga na kati na yesu tokoyeba na kolanse baflèche na biso mosika na kati na yesu ntango tozotelema tobi na nzela baflèche na biso ntango tozolanse na bonzambe na kati na biso tokoyeba na kokanga biloko ebele bahémorragie ebele ekoyeba na kokatana na kati na yesu so tobi tolanse baflèche na biso baflèche wana ekende pi ekwei na koyinana okweya na bonzambe soki tobi tolanse baflèche na biso baflèche ekokweya na lolendo wi lolendo ekende na kokweya na bonzambe so tobi tolanse baflèche na biso kokabwana na kokabwana kwa kokabwana ekende na kokweya na bonzambe pote na biso moto koki te toza na posa ya lisungi ya molimo mosantu po apesa biso makasi pote toyeba na kotelema tosimba flèche na biso na maboko oyo eza lokola ebundeli na biso totelema pote toyeba na kokweyisa misala nyonso wana ya moyini mama tosimbana na maboko soki yo simbi nga na simbi yo na nzela libondeli na nzela bomoko mutu akota te po akabola biso na nzela bomoko po soki lelo yo sepelaka neti boye kinganzi aye aya kobetela ko masolo ya kinganzi me ntango yo mama olati deja ebundeli na yo olati deja osimbi deja flèche no na maboko nayobi te ke flèche wana osimbi mpo tobola ye te flèche wana osimbi mpo tobola ye te mpo tobola nde misala oyo ya ye nango ya kotonga tobola yango ekweya eza te ke na kofinga obia na kogangela te orekipere na bolingo nyonso nasi olobi aoyela osukombo ya ndeko kinganzi te mpo boloba mabe na ye mpo lela koyepa na yo yo ndimi bolobi bosasi moninga me yebake ndenge ayepa na yo lelo mpo bosasa moninga lobi ntango aokende mpe pa motu mosusu baokende yo nde tuno siko bakosasa alors ke bamama so tosimbani na maboko na baarme na biso baflèche na biso tosimbi na maboko mpo totielemela oyo nyonso ezopesa nzambe lokumu te tokotonga toke musika na nzambe oyo mpo nzambe biso na nzambe toya na relation moko boye mpo ntango nzambe akelaki biso mobali kutu amonaki te amoni kaka tosi tokomi produit fini ce qui fait ke relation toza nango na nzambe na biso bapapa bayebi yango te nango nzambe mpenza apesa biso confiance mpo oyo aloba na biso ntango asilisaki kokreye biso eloko atiaki kati na biso papa ayebaki te papa ye okutaka basi basali biso alamuki papa asepeli du na yango na mokili so tobi totala bien na mokili balobaka derrière un homme fort se cache une femme forte bamama ntango baomona papa azotambola bayebi ke na nsima na ye mwasi moko ya makasi azali
Mama siko yo flèche na yo o simba la ngolo lenge nini flèche na yo o simba ezala posa na ngo nini eza po otonga na ngo to po o détruire na ngo. Mama kati na Yesu flèche oyo simbi eza po o détruire misala ya mabe. Eza te ke flèche na yo simbi eza te ke po o bando détruire batu te. Mama kati na Yesu flèche na yo simbi eza po o détruire misala oyo ezo sepelisa Yesu masiya te. Ndeka na lobaki liboso tango simbi flèche na yo o se positionner position oyo kozala nango vis-à-vis na nzambe na yo yango osala ke flèche na yo ekende musika ekende na ko détruire détruire misala nyonso oyo ezopesa nzambe lokumu te détruire misala nyonso oyo ezokabola détruire misala nyonso oyo ezosala ke ezobota kokabwana ezobota ba indifférence kati na biso misala nyonso ezobota ba parti pris yango nde nzambe abengeli biso te. Nzambe abengeli biso na bomoko, nzambe abengeli biso na bolingo, nzambe abengeli biso na kimia, abengeli biso totonga nde yango nzambe abengeli biso. Mama simba flèche na yo telema zala na relation malamu na nzambe na yo. Parce que Bible yebisi biso peke soko oza choté oza froité si tu es ni chaud ni froid je te vomirai. Donc si elle dit de préférence ou bien oza no na makambo nzambe te ou bien oza na makambo nzambe. Spiritualité est un mot là bongo, ou bien tu es dedans ou bien tu n'es pas dedans. Donc na bonzambe zala na bonzambe tia makolo nyonso mibale na kati na bonzambe wana nde okoyeba kolonga, wana nde okoyeba na kolonga. Mama tambo na kobanga nzambe, mama linga nzambe na yo, mama ko se minimiser te. Ozana eloko ya nzambe kati na yo po nzambe tango akelaki biso achaki eloko ya mutuya kati ya biso. Na ngo mama leka o luka oyeba o nini nzambe ache kati na yo, o nini nzambe ache na maboko na yo pote eyeba na ko servir na ilanga na ye. Balobi te ke nde biso toza awa nde toyebi te. Mama tamusu pe yo yebi koleka. Parce que nzambe apesa biso tant ozoya na bonzambe esprit ya timidité elongwaka. Molimo mosantu atondisaka kaka. Lelo okoloba amemaka biso kaka na perfection. Lelo na kosta bien te, lobi kuna na sali bien te, mais nazo continuer komeka. Na lusungi ya molimo mosantu osala ongolu, osala ngangolu, asali yongolu, pote toyeba na ko se perfectionner. Maman parfaite azala te, tozalaka na ba imperfection, mais avec la foi, na kondima nyonso, na yebike na kolonga. Lelo na réussir te, na otika te na vandika wana te, eluka na telema. Mama na ana posta na yo, nzamba sana posta na yo, totia na maboko, pote musala na nzambe ekoka koke liboso. Tozo kene kotanga, so tobi toke na Proverbe 10. Proverbe 10, à partir Proverbe 10, de 10 à 27. Je lis au nom de Jésus. Celui qui cligne ses deux yeux est une cause de chagrin. Et celui qui est insensé de lèvres court à sa perte. La bouche du juste est une source de vie, mais la violence
couvre la bouche de méchants. Muto abeta betaka misu na ye. Ozo beta misu olinko yeba ko beta misu pai. Olinko yeba. Olinko kota eleka kinini esala kindenge nini. Tango ozo leka opesa pasi. Mais oyo insensé muto ayebi nzambe to alobaka pata oza misu pai oza monoko paka ozo courir na perte na yo. La bouche du juge donc munoko ya muto abanga nzambe eza source ya bomoi ebimisa maloba na bomoi po muto abanga nzambe na nzimi te ka koloba makambo moko ou bien akoyi kolakela mutu mabe. Muto abanga nzambe na nzimi te ke akoyi koloba mabe ya mutu abanga nzambe na nzimi te ke akoloba makambo boye kosepelisa nzambe te avant lobango avant bimisa maloba na yasi a retourner langue na ende Bible elobaka. Mais munoko oyo violence ba violent munoko ba violent nde sala ba méchant munoko na bango eza couvert munoko na bango ebinsaka maloba ya makasi maloba ka ya mabe. La haine excite des querelles, mais l'amour couvre toutes les fautes. Awa koyinana soki yo oyini koyinana esalake ebotaka bokabwani ebotaka koswana déjà soko yo olinga no mutu te tango omone kabo ata selo eloko te olukaka obwaka eloko mo po boswana kaka obwaka eloko mo po incompréhension ekota. Mais tandis que oyo aza na bolingo ata moni mutaoloba ne mabe aozipa aomela mabe wana nyonso. Na 13 balobi, sur le lèvre de l'homme intelligent se trouve la sagesse. Na bibebo ya mutamayele bwanya ezalaka na bibebo ya mutamayele. Mais la verge est pour le dos de celui qui est dépourvu de sens. Fimbu chikote pour na bateau bayebi kotambola malamu te. Donc fimbu ebongi na mukongo ya bateau bayebi kotambola malamu te, faut bazwa correction. Na 14 balobi, le sage tient la science en réserve, mais la bouche de l'essensé est une ruine prochaine. Donc mutamayele tant mutamayele azaka mutabwanya ayebi ndenge ya kotambola na boyebi ya mokili oyo mutabwanya ayebi ndenge ya kotambola nango. Mais mutoyo ya mutamayi oyo aza mayele te. Donc awa balobi l'insensé tobenga muto ayebi abanga nzambe te, muto ayebi nzambe te, aza mutoyo aza insensé. Donc sikoyo awa na mutoyo ayebi insensé yende mskonde amema benza na kobunga lobi ya lobi kobunga ya lobi eza mutoyo azobanga nzambe te, aza mayele te. Babi, la fortune est pour les riches une ville forte. La ruine des misérables, c'est la pauvreté. Donc, mbongo, eza pona mboka ya bozui. Mais, kokwe isama ya mobola, mboka na bango eza kimobola. L'œuvre du juste est pour la vie. Le gain du méchant est pour le péché. Muto atambola na kubanga nzambe azwa bomoi. Oyo atambola na kubanga nzambe te. Muto amakambu mabe. Ye penza nde kozwa ya mutu ya asala makambu mabe. Lisumu eza bozui ya muto asala makambu mabe. Celui qui se souvient de la correction prend le chemin de la vie. Mais celui qui l'oublie la réprimande s'égare. Donc mutu oyo akanisaka soki baopese conseil azokanisa amoni pena ke anzela o baolakisanga eza nzela malamu ye wana azwaka bomoi.
mais moto abeta yango kara. Deux fois eza, ta moninga zoya, azo pesa yo conseil, ta moninga zoya, azo mema ona nzela malamu, pona mona ka omona batu misusu neti boye. Makambo ya bien oko bako partager neti liloba na Nzambe. Omona ka batu mukiende ba cher. Oya buzo ba wana penza, omona o neti babio ba photo ya bolumbu ya batu. Omona ba tindeli ya batu. Ba photo ya buzo ba mutu moko azolo ba makambo ezanga na ngonzela na makolo. Yango nde omona batu ba partager, mais liloba na Nzambe otala ka bo omona tamsuka batu 20, batu 20 nde ba cher yango. Mais oya ya pamba te oya ezanga tina wana. Omona nde bato ba sepela kotala. Omona nde bato so kotali penza boyo, surtout so kotali ba osala ba direct. Émission mo ezanga mutu na makolo ta direct c'est ça. Omona tala bato ebele ba olanda ngo. Mais oya ezanga na oya ezanga motuya. Eko mema mutu, eko pesa vie. Bon ina mutu moko pona likolo fete salama. Omona bato bakipango kutu so ka ba monika bo balekisi tu ba zapper. So ba moni ba lexi ba zapper. Ba mama to cher. Ba mama na miniti to partager ndeza bo to kota to partager. Po to sauver ba ame belé. Po to sal sa fête na lola. Ba mama to cher, ba mama to partager. Nzamba lengi biso. Ba mama to sunga. Ba mama to zo position malamu vis-à-vis na Nzambe na biso. To telema. Po flèche to simi na maboko e bundeli to simi na maboko e percer e bebisa. En fait que to ba la ko conquérir. Tant to zo tindi ka ba flèche na biso. Ezo ke le ko détruire milimo te, mais ezo ke ko détruire misala o mo nya o sala kati na biso. To zo tindi ka ba flèche na songi. To zo tindi ka ba flèche na kokabwana. To zo tindi ka ba flèche na kozanga. Tozotindika ba flèche o nyonso monyatia kati na biso ya mabe oyo sa ke toyeba na ko persete. Tozotindika tozobebisa tozotindela ngo ba flèche en fait que epanzana. En fait que epanzana. Maman, papa na miniti oyo Nzamba sunga biso vraiment. Flèche na biso to simbi na maboko. E bundeli na biso to simbi na maboko. Et ça la musala malam. Et ça la vraiment musala malam. Tokene na Ephésiens 5. Ephésiens 5, 14 à 15. Ephésiens 5, 14 à 15, je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. C'est pour cela qu'il est dit, réveille-toi, toi qui dors, réveille-toi entre le mort, et Christ éclairera. Prenez donc garde de vous conduire avec circonception, non comme des insensés, mais comme des sages. Maman yom tozolala. Maman yom tozolala. Telema fungola misu. Telema luka Nzambe na yo. Telema zwa position na yo. Telema luka relation, bongisa relation intimité na Yesu na Nzambe na yo. En fait que bibundeli na otang ozo simba. Oye batang ozo beta, ozo buaka flèche na yo. Epe sa o elonga. Ezate ko beti flèche. Au petit flèche na yo ne to monaka bato bakende to kenda ba compétition ya ba Jeux olympiques to monaka ba ndeko ba lansaka ba javelot na bango omona zo buaka batia ba place moko bomona batie première amekimba liboso amekimba mibale amekimba misatu oya ko buaka penza musika koleka baninga nyonso ye wana nde bapesa ke couronne bapesa ke médaille ya or. Siko mama, soko zala bonzambe tango zo boire a flèche na yo. Et que pa musika et ko détruire misala nyonso ya moni satana. Mais tango zala bonzambe te, ndenge arrive de fois au mona mutu a yebi na enzambe te, to koma olobaka sans effet. Eh tango boire a flèche, soko zala na bonzambe te. Ezala mo pe avec effet te. Mais soko lingi ke flèche no ke ne musika kangama na Yesu wana et pas ensemble tu ne seras jamais dessus. Et pas ensemble koyo kisama soni te. Et pas Nzamba te simbi lelo te, lobio ko simba, po Nzambe akosala te.
touti kotanga awa alobi soki ye azolatisa matiti alatisa même Salomon na gloire na o nyonso ya zalaki batikala kolatisa ye ndenge wana te soki ye azolatisa alatisi matiti ya bilanga matiti yango kutu ntango na vert ndenge ezoparaître kitoko ndenge wana apres bakolokota yango bakopikola yango nyonso batia yango batumbi yango azolatisa bongo yo mpo ani ozosenkiete mpo na lobi mpo ani ozosenkiete na bafutilité mpo ani ozokota na badistraction ezanga ntina mama telema naye olamusaka mama moko oyo aza kolala naye kolamusaka mama moko oyo nzambe aza na posa na ye ngonga ebeti lelo na pokwa mpo na ye nzambe aza na posa na ye atelema bamama ntango toleka boye ezala mpo ke mama na moko na moko azwa conscience mpo te biso bamama toyeba na kotelema biso bamama so totelemi mboka eninganaka biso bamama so totelemi nde makambo malamu esalamaka tokomona ata na ndako so mama azobela mama alalika boye mokie omona ndako ezala su bien te ata papa osala mosala akoyedema osala ngo nde mama asala ate siko soki toomona yango na bamakambo ya mike bongo na makambo ya bonzambe mpo ani tokotelema te mpo ani tozalaka sidi na bamakambo mosusu oyo ya pambala mpo ani makambo ya nzambe tokotelema te mama soki opesi nga loboko nga mpe napesi mama wana loboko tokotelema tokotinda bafleshe mosika mpo moyini ayaka mpo soki aye mpo arenie fois divise mpo arenie fois divise loko ayebi ke nga nalinga balinga wana opesa exemple ezanga te loko ayebi ke nga nalinga ata mosusu bafinga nga te monya koutilize yo mpo oya kofinga nga ntango mpe nayoka boye lokwa nalingi te lokwa namuta makasi na olinga mpe bongo te nakozongisa bitumba ebandi siko mpo moyini ayebi nzambe ayebaka biso koleka ayebi soki ya motu na biso me moyini ayebi bafaiblesse na biso yango siko na nzela bafaiblesse na biso akotaka mpo apanza biso siko soki aya apandi biso bamama totonga mosala na nzambe ndeni bamama tolance bafleshe ndeni bamama tozala na discernement tosenga molimo mosantu mpenza apesa biso sagesse enfeke tozala na bomoko bamama tovivaka na systeme akebakeba te hypocrisie erenie kati na biso te yango wana tokoyeba na kotelema na nzela bafleshe na biso tosimbi tokoyeba na kolance tokolonga toza balongi soki totelemi tose conscientize mpo toza na ebundeli oyo toza nango tosimbi na maboko mpo tolonga fo toasocie yesu kristo masiya na kati na biso soki toyebi koasocie yesu kristo masiya na kati na biso te tolonga te bamama totelema tolance fleshe na biso tokota mpenza tocomprendre tososola na bozino nzambe alingi nini mpo na ntina na biso bamama nzambe alingi nini bamama na nga yango eloko na osenga bible awa efeze kutu eyesi biso tolamuka so tolamuki kristo akoeklere biso tobima na bafutilité tosimba baarmure na biso tosimba fleshe na biso na maboko enfeke toyebana kolonga moyini na suka awa verset na biso tokomotanga vers na suka émission na biso tokotanga Philippiens 2:15 totanga Philippiens
bamama bolimbisa bolimbisaka mwa moke tozokende na Philippiens na biso au Testament Philippiens 2 na verset 15. Afin que vous soyez irréprochables et purs, deux enfants de Dieu irrépréhensibles au milieu d'une génération perverse et corrompue, parmi lesquels vous brillez comme des flambeaux dans le monde. Ah, ouais, surtout plutôt dans le monde qui est la 14 pour te comprendre moukié. Ou bien to kiti to zonga mon qui est si mal à 13 pour te comprendre amour. Car c'est Dieu qui produit en vous le vouloir et le faire selon son bon plaisir. Et dans Zambe mutu achaka kati na bino kolinga na kokoka toko linge loko okokoka Nzambe mutachaka mo na lolenge na ye. Faites toutes choses sans murmure ni hésitation. Donc quand on lingo sale loko ko hésiter te ko yima pété. Afin que vous soyez irréprochables et purs, deux enfants de Dieu irrépréhensibles au milieu d'une génération perverse. Pote, bakuta, bozala vraiment sembo. Bakuta na kati na bino mabete. Bana na Nzambe moko oyo bakoki ko condamner bino te bana Nzambe moko bakoki kutelo kwa mabe kati na bino te na kati na génération oyo tozala ngo ya ba oyo bato mitu esala ate oyo baza corrompu, parmi lesquels vous brillez comme le flambeau dans le monde. Donc biso ba na Nzambe tozongenga tobanongenga lokola minzoto. Donc tobanongenga lokola minzoto et puis flambeau na biso e bando pepa na ngo sikoyo biso na minicho na Philippiens 2 tobandi na 13 et na 15. Tant tozosa musana Nzambe totika koyima. Tant tozosa musana Nzambe tant tozaba na Nzambe bakuta biloko mokili kati na biso te totambwa na kobanga Nzambe. C'est alors que tant toyeba na ko flasher toyeba na ko lancer ba flèche na biso et koyeba na ko détruire tozana makasi wana ko lancer et puis tant to lancer et que musika tant que musika eza pour que ko détruire misala nyonso ya moni Satan o tozaki na ngoya kokabola na bino ya ngoyo bandeko balinga mi Nzambe na lola apambola bino Nzambe na lola amona bino lisusu Nzambe na lola asunga abatela biso lisusu na butu na lelo. En tout cas na pesi bino merci pour na temps na bino bozwi na osenga soki na maloba na ngande na lobaki na tuti soki mutu moko libaku Nzambe na lola ayoke na ngamawa alimbisa na lingi bino mingi ezaka pona bolingo na Nzambe nde tozo partager pote toyeba na koke liboso Nzambe na lola apambola bino. Merci.